Mbote mingi na babone na ngai opena mbakoti te bokota opembala liboso na ya kota atala ngai bokota bomi abonné na chaîne na ngai Kilimbo Shebo TV na YouTube na TikTok na page na ngai ya Facebook. Lelo nazaka na matière muke esepanzani boyebi ki ba comédien na biso babimaki Kinshasa baki na mboka France pote basala ki comédie na bango bafutelaki bango. Bakomaki na tozana bayenga tozana kela oya mukuse tozali na mabidi tozana mabidi pe na kati ye mabidi wana nde na limina loba matière na ye tozana memi kabongo aida bango nyonso bakomaki bomoi nde basepelisi na France mwa distraction na bacongé oyo ezosala bango bien na bacomédie bazosala po congé ebongaka ndenge wana po bango kuna baza déjà na été baza na grande vacances na banzi Europe na Kinshasa ba grande vacances ya bana ezalaka ndenge moko pona ba programme na bango. Biso en Australie, grande vacances na biso ezalaka kaka na décembre à partir de 12 nde bana mati ba classe bazwi pe congé na bango à grande vacances bazongi na février classe bandi bato nyonso ndenge moko na bino kuna na bani soki bozwi l'idée biso teme na fois bobandaki déjà congé ba septembre je pense les enfants bakozonga soki naza na erreur bokorrige ngai. Mabidi wana azalaki na Kinshasa na mwasi na ye komba mwasi ne Kiminga en tout cas bolingo basalaki mariage libala kaka na kati ya théâtre balinganaki nzamba pambolaka bango basali mariage na mwasi ne ti lelo ndenge bafandaka balia na pasi to balia na pasi te bazali na mwasi na ye batournaka bachaîne na bango baza na batiktok na bango baza na bachaîne na bango ya télévision ya bagag bamonaka bagag basakami bagag mingi ya bafufu en tout cas na baJérémie na bamodero esalaka bango bien bato batonga bango ntango babalana mesika nzamba ka atie bato mibale baningana ezala yo uto po kabola okoka te mwasi na ye komoni bunga bokomiyanga na commentaire alingeka mabidi ndenge azali wana babidi pe alingaki mwasi ndenge wana kanaki théâtre wana bakontinaki amour eza na ebele bazokende kobalaki kozwa mobali na poto to azwi mwasi na poto bakoumela te basali mariage libala ekufaka te ekufi nango me mabidi ti lelo bazalaka na mwasi na ye tina pasi balobi mwasi suna mobali so balingani ezala pasi bisembo ezala esika moko mabidi na mwende bandako expliquer ndenge ayaki kobela bato ya théâtre babwakelaki maladi à partir malade bato ya théâtre babwakelaki ye nde ekoprovoke maladi ya sukali azala ngo lelo oyo bato ya théâtre eza pasi répétition na bino réputation eke mabe na modele bozobwakelaka balingo bino maladi yo obwakeli mabidi maladi lelo obwakeli soki nani maladi lelo babwakelaki mpe bataka kobwakela terbo na nsima awa obwakeli 7e bagarre maladi obwakeli yo maladi obwakeli mama epele bambasu yo wana osalaka mosala na kati ya théâtre soki boza mibale to moko yo kasi ndo kotikala seko okokutana kala makila mosusu bokokutana bakila mosusu basimbaka te makila papa Simo Kimbangu osali mutu ndenge wana mokolo yango na basi nde mokolo kotubela nde mpe suka no mpe ya mokili yo kasi soki ozoboma mutu alali na se yo nde okolalaka te opotali zolo na likolo en tout cas histoire mabidi epesa yenga mpasi ndenge azoexplike na France soki otali bien na foto wana mpe ndenge na ti santé ya mabidi ya liboso ndenge ezalaka azalaka monene mobali mbinga me na santé ntango apres kobela akokoka mabidi mawa me tokopesa nzambe na merci ndenge mabidi esika autelaki na esika nzambe akomisi ye l'essentiel nzambe abombaki bomoi abundeli ye aza ti lelo na ndenge aye France bino bato bobwakelaki ye maladi botikali na Congo me aye France mpona asala spectacle seke aza comédien moko ayebi kojouer role na ye nga surtout na lelo ekota yembaka kaka na nini na abalolaka banzembo ya fere ya fala balolo yango na Kikongo eza kitoko makasi. Après wana mabidi a expliqué tant mabidi abelaki mwasi na wana boyaki ete azalaki na mabidi suka na tala pe monsieur boko mwasi na zo expliquer nde mabidi abelaki nde bano pesi bakisi nzoka nde malade na mabidi a confirmer et outi pa baninga na bango ba collègue na bango ba théâtre pe mutu abomaka mutu azaka musika azaka nzinga na me un jour yo poko koya motika na kitisa mabidi yana kipototi
mwasi na bundana ki nango abundana ki nango na famille na ye babundana ki ti mabidi ayeko kamalamu mais santé ya mabidi nde perdre ki ndenga zaka munene akondi bozomone pe nzoto yango ayelangi nango na poto yango wana bandeko mabidi ayeko saki comédie ayeko sepelisa bato mabidi ayepona kotika na poto te tanga abikaki na poto tapubiki nde na Kinshasa poto eza ba hôpital ezali spécialisé ekosunga ye entre temps na séjour na ye bakonzi o bamemaki ye kuna bamikonzi na ye bakosunga ye kokendaka ata na hôpital asalaka check-up batalaka sukali na ye be banini akoki kosala me mabidi soki azalaki moto malade me alinga koya na poto te alinga kotika na mbeto mabidi abikaki na poto te mpo na nini bokozala bo bana kopesa mabidi mayele mabeke atika na bwaka ngunda bauti kobenga na bino wati ebelo bauti kozongisa ba vie bisika na bisika lelo soki mabidi abwaki ngunda yo moto ozisa mabidi ke tika no bwaka ngunda obala ko elelipa obala kopesa di chifa otini daga mwasi na ye ya kolisa famille na ye na théâtre nenga saka bagag na ba Jérémie wana muke wana swaka nde asunga famille asubaliaka na mwasi na ye esunga ke pe na chaîne na télévision yo wana kopesa mayele mabe tikala na poto ye bwaka ngunda bako peso traitement yo nano bwaki ngunda te bake no so traitement ofele ezalaka ata ezalaka te so ozala mokanda to kofuta plus cher na moto aza réfugié na kati ya mboka oyo oyebisi mabidi atikala bino bato ozopesa ide mabe tikala oyebi boni boyebisa eza badanseuse boyebisa bango batikala bakima bazonga misu bazonga Kinshasa bamisu babima France bazonga bakenda Canada pona tango bino bozwa kosoutenir moto atikala au gouvernement kozwa na charge na tango wana bokimi bango tout d'abord yo moko ozwisa mabidi akima ofutelaka nanu ndako ozakala mpe na mokanda te pona kolia no ifo kende kokosa pona kolia no ifo finga bato pona kolia na yo ifo okende kosala mwa nini polémique moko pozwa mwa iloko sikota mabidi akotikala nenda kosunga mabidi akotikala ta ende kosala ba théâtre na ye bafuteli ye soko akimi lelo kolukela moto apesa bango ba visa problème akosala ngo te akabandaka ne koyaka yo kasi visa bazwele ezaka 1 mois 2 mois ekoza ta msu ndenge fali pe azolaka ba petit fali ya 3 ans na ba kisi njoka na ya 2 ans 3 ans 4 ans akima pona nini botika ko chanjaka batu mayele ko bebisaka idea baninga tango je sais qui mala po alukela muta tindeke o aflukeli bango visa ma alukela bango problème na poto ba ko la opesa so mutana visa te ba biyo ba yo se bato zo be bazo kimaka boni ko bisaka misala batuko lelo soki mabidi atikeli yo kozo chaise mabidi attention mabidi okene foyer obi bwa combien boza kuna 20 à 30 boza katana mikanda te mabidi azo vivre mieux bio na Kinshasa ayebi ndenga kosala chaîne bafutake mwanda na YouTube ayebi ndenga koluka ina mwasi na ye baliaka pe na famille na poto kuna soka ikoboka ngunda ako vivre ndenge nini mwasi na bana kozomba onye bana kotinda ka mabidi take mabidi fazong oyebi batu musu bazala kisa ba vivre ka mieux koleka na bino batu bozoka na ba mikanda bozoka koboka bangunda po basa ndo baboka kangunda boye koboka ngunda mi vutika ta na Kinshasa batu musu nyo so pesa bango conseil ba bake pona nini yo zonga kate o zoka biso passeport ke le poto uyaka la poto poto sa je pour la mukanda poto za na mukanda ndo za na valeur oza na mukanda te tale bele bofanda ba foyer ba 20 ans yango mais wa papa msuku ta réclamer zo sina Kinshasa 22 ans zo kapé mukanda te ba pesa kaete azomona ka passe ko saka la mikanda ya bato papa moka pika ki crise asala ka mukanda ya mutu asala sena mukanda ya mutu ba kimi na mbongo nyonso papa na koma ki paralysé pika crise botiko ko bebisa mayela ba comédien bazwe na musana bango pe mutu azoluka bango ba visa azosala musala na ye alinga za problème na ambassade te bido siko bofanda bobenga combien na Kinshasa ba ko bwaka ngunda ka bomoni ba comédien ba ye ba misi ba ye bwaka ngunda ba dansese ba ye bwaka ngunda bokima banguti mabidi na ko spécialité ya petit fanda oyaki na yo na makamba ki comédie na bino sala makambo no zonga awo bikaka na diabète wana soki pe ezalaka bakisi ezali okomela omela ba kisa Kinshasa te ozana kana obina mwasi na yo ovivaka no kitoko ozana ka $5 te atako ya jour pe mabidi akolanda ba conseil na bino ate pa yebi ki na vie na Kinshasa baza bien ke bino bangunde bozanga mikanda bolingi balinga bino bamona passe lokola bino bozomona passe bozanga mikanda bozobaluka bakala kuna na ba matongi bozobaluka ba château rouge bozanga mikanda ko sengana ko fingala ko ba polémique zoka ne bozaka na rien
botika mabidi nde bayendenga basala émission na bango basala comédie na bango bazonga bakozana mwa quelque chose bakofuta bango nazala mingi takoloba bokutukutu bomi abonné na zali te apete na bato bazoko bebisa baida bato bwakangunda yo bwakangunda tiloza na mukanda botika mabidi kimia mutu nyonso abelaka ebele baseka mabitanga abelaka yo ozoseka moninga abeli malade yaka mpona mutu nyonso te malade bakomaka mpona mabidi te ozoseka ye botandenga komi lokola rambo robo tandenga komi yo pe mukolo kopelo kozala ndenge nini yo belaka te botika biloko wana bamatalala ya pamba akimi akende wapi bokota bomi abonné na Arrête Kilumbu Shembo TV opena na koti te akota ami abonné opena na mona ngata mona première fois bala moka kele komi abonné tina TikTok na Arrête Kilumbu Shembo TV na YouTube na Arrête Kilumbu Shembo TV na page nanga la cuisine Arrête. See you bye botika mabidi kimia ba comédie kimia ndenge ba yaka ndipe ba kuzonga boniko